Kinshasa yokelanga nanu eloko oyo. À l'occasion ya projection ya film et documentaire Kimpa Vita, histoire inédite ya mère de la révolution africaine, prévu mokolo ya samedi 26 septembre oyo. À partir ya ngonga 17h na kati ya Université Technologique Bell Campus, nde bandeko ya Rao Bank pe IBM ba remettre 150 billets international basketteur congolais GG Kizubanata, initiateur ya marque GK Sport et président ya fondation GG Kizubanata Fojeki en sigle, en reconnaissance ya ba bonne action na ye. Natour na ye GG Kizubanata, international basketteur congolais, atalisi ke ako offrir ba billets oyo nyonso na ba enfant défavorisé oyo ye moko akozwa charge ya komema bango po bango pe bakoka kotala film et documentaire Oyo Kimpa Vita mokolo ya samedi 26 septembre. The Untold Story, the must-see documentary film, the biopic documentary film. Kimpa Vita, the mother of African revolution. Comprendre que billets ezali kote kama na 5000 francs pe 15000 francs pour na place VIP. Donc banakino bozangate boya ebele ba étudiants, ba jeunes, ba papa, ba mama, bandeko nyonso boya ebele bozangate bobengisa bandeko, bobengisa baninga boya ko découvrir histoire oyo ya munene oyo nanu penza tuyokate ya Kimpa Vita. Mama Kimpa Vita ndeko na biso oyo a bundaki pona kokata esclavage na kati ya mabele na biso, oyo abundaki pona kobatela mabele na biso, oyo abundaki pe pona liberté na biso. Pona kosomba tiket ezali bongo 5000 francs congolais ya pamba. Soko lingi tiket VIP ezali bongo na 15000 francs congolais ya pamba. Donc biso nyonso, rendez-vous mokolo ya samedi 26 septembre oyo a partir ya ngonga 17h na Université Technologique Bell Campus na 8e rue industrielle na commune ya Limité. Yekejo. Kimpa Vita.